Buzz te, tosalaka buzz biso na biso, mais tosalaka buzz te ke ofinga neti ndeko na nga moko boye aka kizengi bien, ofinga tata mosusu ya na nga moko boye aka cel. Eloko wana tosala ngo je na baken Mpiana, tofingana na Pacho RFI, tofingana ekoma ya badébordement. Neti nga lelo na mpe nanga Pacho RFI, tosolaka so te wana. Bato baye basiko kutu baya te, basika bakembasi po atourne mission na nzondo. Toyaka nga na misa na maplace kikonge, toyosikekilama na campagne bakonzo business fe na ye. Ken Mpiana aokokenda, ozokomprendre? Alors ke na ndenge ya barelation ya ntongo nazo toyebanga Ken Mpiana, tolaa na Porte Rouge na magasin epafe nanga bourgeois gentil kasoko. Boyokani ke yo finga kuna, nga finga kote oyo, esala ndenge moko boye po ebendalisa. Soki olingi otala e émission ya Kambangu, Info Plus, Info Plus, Info Plus roro. Aïe, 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 aïe. Na clique na koti YouTube o, natala Info Plus roro mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o. Tala mpe mona Info Plus, otala. Tozosala mosala mpona bino baoyo boza libanda ya mboka, mpona boyebaka nini ezoleka na mboka, na musique, na politique, na nyonso. Na kobanda émission, tosikela biso kati na kobanda na papa Ousmane Lumba, agence oyo azali partenaire, oyo azali sponsor officiel na biso, notre partenaire officiel Roresco ya Igor Moto ya Mustapha masalanga MC Vunzi. Ozosolola te, Olivier Papi Buch kuna na Suisse, kaka kala. Lelo nayambeli bino ndeko moko mpe aza chroniqueur na masta oyambi oyeba komoneka première fois. Lelo autour ya chaîne en ligne, bandeko bakozala lelo, bandeko lobi bakopebana eloko bazopebana, ezoyebana yango. Lukaki ye toyeba, boyeba azalaki pembeni. Lelo mpe peut-être nde tozoyebaka keno babetana yango na mbango mbango kopesa. Bonjour, bonjour. Ndeko, première fois na chaîne YouTube na biso Info Plus, malgré bato ebele bango na déjà, bamosusu mpe peut-être bayebi komona yo mpe. Voilà, premièrement, napesi na respect soda auta aza na mwa parcours, auta epakeli film na film, puis lelo oyo azalaka sangela madame Jeli kosangela ndenge wana bambote na biso makolo na France, bana tu ya Paris, Belgique, Londres, basala jeune mosala. Langue jambe lelo tobengi. Nde tolobaka biso bajournaliste to bachroniqueur, nde soki tokobanda natuna yo nano, eloko nini ezosalaka bandeko biso na biso, bandeko ya? Bon, normalement, Mustapha, kokabwana eza loi de la nature. Kokabwana, Nzambe olingasaka bakabwana. Kokabwana eza nango normal, mais tokabwanaka na bandenge moko boye ya bien. Kokabwani, moto moto ake na point na ye, tosala concurrence loyale. Di concurrence loyale eza concurrence oyo Nga na bose bien, yo po bose bien, po yo ozwa kwanga, nga mpe nazwa kwanga na boule ya bien. Mais soki tokomi kokabwana na calcul, oyo okomona ke moto akabwani na motu, na yake kote moko boye, afingi na ndenge ya solo. Po bakofinga ya baventure yango. Eh, motu boye na motu boye bakabwani, bayokani bakofinga na bango na base na internet ezali. Mais sikoyo eza na bato mosusu bakomi ndima nango sikoyo ya solo. Yakei mpena boye afingi mpena baparent ya motu, afingi mpena famille ya motu, mais lelo tomoni bazongani lisusu. Ndeko Delon Jambe, soki natunaki yo question wana ezali par rapport ya oyo euti ezoleka na biso awa lelo, oyo ozalaka na kati ya film na film ekota na qualité, eloko nalobelaki ndeko ozalaki pembe na Ken Mpiana, lelo okoma quelque part Manike oyo azali mama, oyo azali sœur, oyo azali vraiment mwasi ya défunt mboka na biso, azalaki azalaki na film na film na bavideo tomonaki na Ken Mpiana kofingana na baniveau kaka nde olobi keno kofingana na ndenge ya mabe, vraiment badébordement ezoleka mwa mingi, ezali pa ndeko Mike Loka. Ntango yo omonaki makambo wana, ndenge ozali, réaction na yo ezalaki nini na biloko bato bazalaki esika moko bakabwana et puis bavanda kofinga na mabe? Bon, réaction na ngai ezalaki mpenza te ya koloba neti ya boye, mais réaction na na se ya motema na yo ntango omonaki ndenge Souci komona mikolo, batata mikolo bana bana na basi to na mobali na ndako, yakomi na degré ya kofinga na oyo bana na bango bakotala, ofingani bina na badegré oyo ta mosusu. Bon, bino ta mosusu ozofingana, so biso oyo ta mosusu toza derrière bino, soki tolandi je wana kaka ya kofingana, omoni teke bato bakoki na nsima na biso. Yango wana nazoloba, quand on connaît, on connaît. Quand on connaît pas, il faut être ebele. Bakomo osimba micro na kulike mwasi alingi na poto, mobali alingi. Bafille ebele ya internet babebisi internet. Omona fille moko bazala na 7 8 mibali na poto, so jour bango du ekotombe chie baye séjour bango nyonso. Ndeko Delon Jambe, lelo oyo nde tozoloba kaka kofinga na ezodéborde. Tala bavideo, toza nanu kaka ndako oyo, otali bavideo, ndeko ndeko Manike, mama Manike, sœur Manike, koloba babêtises ti kofinga na bandeko ya Ken baza na kote ya Ken mpe kuna bafinga Manike bandenge kaka oyo toyokaka. Bato ebele bayebi makambo oyo bango balobaka po biso vraiment azimi wana tozalaka te. Ndeko Delon Jambe, lelo oyo oyo kaka Manike eza bapesi na bino te, oyo ozalaki na ndako wana eza bapesi te, oyo tokaka wana tosala pesi po bato ebele lelo oyo tolobaka mpe ke soki basali pesi te batalaka banini, peut-être ezalaki bapesi te mpe pokocréer ke nao bachaîne ekotisa mwa mbongo, po soki tosali biloko ya normal totalaka te. Bon, oyo nga na koloba, information oyo Manike azongi film na film, nanu mpenza nazwi yango te, parce que nasololaka na Jonathan Kutaki presque chaque jour, nasololaka mpe na place babia mwana ye presque chaque jour. Donc namoni nanu mpe te bavideo ya Manike oyo asali na film na film. Mais émission moko ezali ke non, Manike azongi fimbu na fimbu, ndeko moko ya nakosani nkombo ya kati ya natalaki Valdi, non, Valdi, je crois bien Valdi asalaki na badupe ke non, balobeli makambo ya Manike kozonga na fimbu na fimbu. Bon, soki Manike azongi fimbu na fimbu, loba neti Ken Mpiana, c'est un vieux nanga, vieux nanga mpena ya bakala ya batongo, onyokami na ye na bamwa ba TV basekona mpe nazangi bana ya ya mwana. Lelo naya mpe na monde yango, nasepose na mpe nayebaka ye mpe moso na ye lelama. Motu oyo azwaki mosusu chance ya koyamba mwa libela Ken na plateau moko na film, soki baza na baémission oyo basala, bayambi Ken Mpiana na Mani mpe plateau moko, babimisa. Donc nga mpena nayebi Ken Mpiana, loba Mani te, nayebi ye te, parce que j'ai pas eu le temps vraiment ya kovanda trop na Manike, po ye toalaka totali na bolo e mwa soki ne Ozwaki temps ya kovanda na ye mwa mingi te, po toyebi ke ya debana na bato, yo banda obanga na yo te ke non, yafingaka bato, donc banda obanga te ke non, peut-être so navandi na ye mpe un jour akofinga nga makasi ndenge adébordaka. Te, siko bato bakomprenaka Manike te. Manike azalaka te wana, Manike ya mare ya baprince Babia. Na ya ba Jonathan Ngaki. Mais toza na Manike mpe ya internet. Omoni Manike, soki ozwi chance ya kovanda na Manike, okomoneke oyo asalaka na internet yango te nde akango na libanda. Ezalaka nango babapesi baba biloko mosusu ezalaka nde bana nauti koexplike wana boyokani ke biyofinga kuna nga finga kote oyo esala ndenge moko boye po ebendalisa. So eloko wana tosala ngo je na ba Ken Mpiana tofingana na Pacho RFI, tofingana ekoma ya ba débordement neti nga lelo na pe na Pacho RFI tosolaka so te. Aza kutu na prison, bayi kokanga ye akoti kutu na prison banini, nabengaki jour wana na Tshombo, bakataki nga kutu na Tshombo banini. Ozo comprendre? Mais tofinganaki na bandenge moko ya koyokana. Mais tellement koyokana yango kofinga ekomaki na ba niveau moko boye ya monike bakomi mpenza kotouche makasi esalaki eloko. Ozo comprendre? Ti lelo wana pe na Pacho RFI tosolaka susu te. Mais aza na prison, bauti kokangisa ye na prison, aza na makala na minute. Donc soki Ken Mpiana akozonga na lisusu na Manike, parce que Manike nga natala ba émission ya Manike asala afinga Sœur Angèle Moswahili na Londres, Angèle Moswahili Sœur Angèle ntango auti oya séjour awa ande passé, nga naalaki na film na film, Manike na film na film, biso tout tolai na film na film. Sœur Angèle auti Londres ya ye, ayaki na bambongo na ye, babilamba na ye, akabeli bamanike bilamba, apesi bagirasi malele babiloko. Ozo comprendre? Donc Manike jour nga natalaka émission Manike afingi Sœur Angèle Moswahili, esalanga mpasi. Wana mpe ezalaki kaka pesi kaka nde tosalaka pesi biso na biso, mais tosalaka pesi te ke ofinga neti ndeko na nga moko boye aka kizengi bien, ofinga tata mosusu ya na nga moko boye aka tiel pesi ya bagenre wana. Pesi ya bagenre wana te. Ndeko de l'homme janga, yo olobi ke no ezalaka mwa lisolo moko bobandaka nango nde nalandi mwa lisolo moko ebandaka ke no tokosala boye po peut-être aye kokotisa, mais eloko nini esalaka ke débordement ekota? Débordement ekotaka ntango vitesse ya injure ya moninga ekomosala lokola etouche yo, tandis ke boyokanaki. Ozo comprendre? Tokoyokana na yo, toyokani te, tokotourne baémission moko boye tofingana. Ozo comprendre? Mais siko ndenge nga nakomi komemela kofinga yango, yo komomona yango ndenge oyo na ndenge solo, alors que ezaka nde toyokana. Alors siko ntango yo ozwi kanda wana sanke obenga ngai, otuna ngai, mais toyokanaki boye, yo mokende boye ndeni yo ko attaquer nanu, après obengi nsima nga mpe. Ntango ozobenga wana, tandis ko attaquaki déjà nga mpe na attaquer, après na yambi. Naza biso internet yango wana, yango sikoyo mese YouTube instauré eloko moko kala mingi te awa, po bauta koyesanga moko epa boss na nga Sidney Langa, 4 fois par australien, bauta koyebisa ngai lelo mjam YouTube a instauré système moko boye, tokomotala ba genre ya baémission oyo il faut ekotisaka moko na YouTube. Nayebi yango. Soki osali video moko eza mabe, eza no sens nanga na Australie, soki osali eloko moko boye eza no sens na YouTube, amonétise yango te, alongola yango. Neti ba émission dernièrement oyo basala, esalaki ya na site moko ya motakala ya film na lemba, esali motakala, batia na internet, YouTube alongoli nde yango. Ozokala mingi te bagenre ya baémission oyo basalaka wana, bafilme na filmu basalaka na basite mosusu oyo balukaka na polémique po koluka information. Neti na minute oyo nabosana ekuneba po tobandaki vitesse, Papa Lutumba aza te, atiki biso, Papa Liyolo atiki biso. Normalement baanalyse tokosala yango wana, parce que Papa Lutumba abeti plus de 200 chansons, donc tokodécortikaka nde banzembo Papa Lutumba. Bato poto baotala, baotala mpe ndenge torefléchisaka elonke tofanda bozofinga finga finga yango. Mese YouTube libelo aye nango ya sika oyo to instaure sikoyo na okulo mpe bato oyo bakendaka nciki na baoyo banokima po ebele bakima nciki. Oza comprendre? Donc ngai kusuwe na ngai eza menake YouTube akoma nde émission oyo elonga na lingala, tomemango na balangue mosusu, omona sikoyo bato mosusu bakosomela bakope na bango. Wana ozomona ndenge ozoluka kobomisa bato mosusu. Kasi souci eza nini? YouTube apesaki biso cop, toliaka mbongo, monétisation, tozwaka laka na suka sanza. Siko bino okomemela YouTube, on dirait YouTube akomi pere aleki na bino moko boye ya soki ya ekolo nini. Oza comprendre? Okomemela eloko kopa bato YouTube asala azwela mbongo, yo komemela wana bandenge yo ozokomemela. Oza comprendre? Yango siko souhait na ngai eza mese YouTube, soki otala ngai, akomisa bino émission oyo elongo na lingala, tomema wana balangue mosusu. Tosola na baportugais, baanglais, balingari, bakiwalon. Akoka na balangue wana. Mais nazoyebisa yo, ntango nga moko nazoloba déjà, ezala bongo seke la charité bien ordonnée ecommence par nga moko. Mais YouTube aotindelanga na message bayoba nango mana, ozo comprendre? Mais sikoyo monsieur YouTube akocomprendre ke tomona bango place baordinateur bango par sikoyo, ocomprendre ke mutu na mutu azongela cope na ye. Lelo ngiza moto ocomprendre bien, ozosatake na bato moko boye ke na déontologie journalistique baza te. Donc na baémission na bango mpe ezalaka nango na basens te. Bato mosusu basalaka baémission eza non sens, nde kaka toloba non sens. Et puis bato mosusu bakotaka mpona bacafouillage, tellement azalaka makelele, abanda koloba fort na quartier, batali kaka atotisa ye kaka ordre. Na mosusu ina eza te, na mosusu déontologie eza te, mosusu bana kuna ti ozo comprendre. Soki moko boye, mais c'est YouTube, faut maintenant aya na basystème oyo azoya nango oyo otokomona. Soki okoti émission moko boye, baboyi yango, okomprendre maintenant ke l'art ekoti te. Fin du mois bokundi cameraman na monteur po l'art eza te, bapengani cameraman na ndako. Yo moko ozangi mpasa olala, apo ozongeli siko cope na yo oyo bino bandaka nango oyo ya kala. Mais bato ebele bawaka bana bacope na bango. Lelo naloba mabe, lelo bato ebele baka bacope nini? Namoni ke polémique, bato nini bayeli bacope? Pacho Erefi aka barman, oyebi te? Lelo elongo oyebi yango. Mutu mpe ya ntongo mpena ozokaka série atravaille na Congo Web. Azalaka barman? Série aza na Congo Web. Te, azalaka. Atourna émission chaque samedi na 16 heures. Angai ata de bibliothèque de marketing ya Golf Dominguez, nalekaka wana, grand émission ya kindoki. Naboka afe nanga lelo chaîne ipo ya mboka po azonanga mosika na émission, apesi na bana okoya kuna na bakongo. Ozomona? Mais olobi kaka pato erefi ndenge tanga mpe bamosusu nde yoka bonga mpe naza na te fenaka. Bato erefi aza na prison. Nalobi bongo mpona nakisa oke natangi ata moko na liste ya liste. Eza continue lelo oyo mpe ntango tozolobela kaka baséparation, barando, ozolinga koloba te nga na kotuna po déjà longue jambe lelo rando na bien. Rando nafe nanga kembi, towoleli eloko moko boye oyo azomona normal, alors que eza normal. Eloko nini eza normal epana eza normal? Problème eza ke monteur oyo azalaki mpo na biso, mpo atanga komona ete na oyo fula ye mpona basikilize ye, abandaki komonte na site na biso, amontake na film. Esali ke ndenge akomi na charge ebele, elobi bon, encore charge eleki ebele, otika tozwa monteur mosusu amontelaka biso, eye kopesa mabe ya bule calcul wana. Ata mosusu nga nde nabimisaki yango, alefe na ye kendiana aokokenda, ozocomprendre? Alors ke na ndenge ya barelation ya ntongo mazi obebanda Kempiana, tola na Porte Rouge na magasin ebafe nanga Bourgeois Gentil Kasoko, oyo mikolo non commerce ekomi ex non commerce, ekomi Espace La Gentillesse, place na ngai elobi bafe nanga Bourgeois Gentil Kasoko, auti Afrique du Sud, ayaki lobi, abenga pesanga de longue jambe ya kotala baplace bango na kotia tokotia. Ozocomprendre? Ko basengi nga tona Kempiana na Espace La Gentillesse wana, Kempiana na Espace La Gentillesse na Porte Rouge na magasin fe nanga Porte RFI na Porte Rouge na magasin. Basérie bakabeli ye extrait lelo mama Olive nga twaka na ye misa nanga pas d'acheter télécommande magnéto, moto abimisa Congo, auti Afrique ici nga watanga ye, napesi ye mbote, bon bon souvent séjour na Kinia po bayaki déjà. Ozocomprendre? Toza na Frank Stemai. Po Frank Stemai, nga nakobetelo histoire ya souffrance ya Frank Stemai, ngai nayebi yango. Ozocomprendre yango? Omonaka so nabengi Frank Stemai bien, nabengi pas d'acheter, ayamba mbamo na considération parce que ayebi awa yebi source. Ndenge mpe nayebi de longue jambe. Ndenge oyebi, ndenge mpe nayebi na sens wana, parce que ngai nakembe na toyebanaka ntongo wana, bato baye basiko kutu baya te, basika bakembasi po atourne mission na nzondo, toyaka nga na misa nanga Blaise Kibonge, toyosilekilama na pompage bakonzo business po auti okoya na ye. Ozocomprendre? Po baseli biso to risquer ba makambo wana tout, bato wana baka te, baye na bisengo internet. $100 na $200 ezomona. Basi wana wana na bakembas. Ntango baolukisa ye bafe na bakofi olomide rambo bakamisaki makala. Ngambo na bombena kofasha. Oza comprendre? Ces années-là, bango baka te ntongo ya makasi, donc so na calcule ntongo wana tokozaka 4 heures. Oza 4 heures wana bakaka maboko. Elongi eza tokita nano. Soki lelo ozoloba ke na oyo wana bayesi, toloba lokola bandeko, lokola banyambe mpe petit topala. Eti mutu wana wana oya ye mutu wana yambi ye tiaki États-Unis na ayebi yo petit bino pale mwana. Bayanik Stopira oyo bazala na bakene na bapati. Stopira awa na biso te, yaka na pachi, yaka na biso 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 toalaka misano te. Ngai na misano nga Blaise Kibongo, papa chéri mobala. Donc nga na misano nga Blaise Kibongo na kene esili bango to bayebisaka oke bazalaka seke bayaka après après nga mpe te, po ntango bayaka na mwa awa po ti lelo nga na Bajubek. Eloko te. Jubek seri wana aza porte parole pour la question. Non, ozalaka tokuta na plateau, tosilisi place biso tokololala ya yebi. Baoza makelele wana ba internet, bacomprendre te. Ozocomprendre? Bajubek baoza makelele, baofingana. Jubek bauti ofifingana na maneketi. So esali ndeni ntongo maneke azongi lisusu, bazoutiliser yo. Jubek oloba otanga fort, macika otanga mpona ene na ngai na judo, parce que ngai na travaille na JCK, judo club de Kitambo. Wana yo ngai naza vrai judoka ya JCK, judo club de Kitambo. Ti JCK ekabwani, baki osala JCM epa ndala, ngai nazala na JCK. Ene na ngai nzube Jubek ene vrai judoka wana ozomona ye wana aosala. Wana ayeba osale awa, ozokomona akokota pena boye awa, akokomona ya moto mosala. Ozokomona koseri wana ye aotanga na Saint George, na atanga na Saint George maseri na mona Kitambo negrani na Kitambo mbinza toye koya. Donc wana ona akotanga na place kini ebanda place belge akotanga wana lisusu ngai. Ozokomona? Donc Jubek ndenge azala na yebi so susi na ngai eza kaka ke bazoutiliser ye. Afingaki Manike, lelo Manike oyo bazongani na kene oyo place. Ndenge mpe yo mpe bautilisaka yo kofinga mpe bato mosusu. Omema bautilisa ngai te. Tosala nde guerre oyo ende okozala tokabwana na koma na Kongo, tolingana epa 4 fois par Australie, Sydney langa waka na Australie ete na tieni kosangela. Yo ozowanga na lelo, lelo ozoyebisa baninga lelo ke no bazotinda bango, yo ozalaki esika. Batinda bango mpo bango bazwaka basalaire kuna. Neti nga nafutama ye déjà kala le 25, nafutama ntongo, donc yuti ntongo akotisanga na zikolo. Ozo comprendre? Ndeko de longue jambe, lelo oyo okoma déjà na Kongo. Na Kongo tolingana na maboko ndenge ezalaka kaka, po bamosusu bakomi koya na biloko na bango, bamosusu baloba esiko ya papa sokolaka ye okende ye basokola bapesi yo mapo okota mpona nini? Namoni mpe na flash bonisi azalaka bacika, ozocomprendre? Flash bonisi babisale, omoni, omoni rapport nayelakisa signe ya kimia mpe naobanda kimia nyonso, nazala naoba kimia. Ozobanga marando eleki mingi, yango obanda otya cclc. Te, obonga na banga wana, mwana banga wana. Po ozomona bamosusu peut-être bakokota baprison, po esalaka ndenge. Ndenge akoti prison na mosoba na ye, na bilobaloba na ye nde akoti prison. Mpe pacho ye fi ti akoti prison wana, naomona ezaka nde Ken Biana wana wana. Ken Biana atuti biso, ah, longue jambe tobi de prison eyaka pouvoir, mais c'est pas eyaka pouvoir ndeni ayo omona te. Donc nakoti prison na bimi boye, na mama Afrique. Kaka akoti prison, bimi ake Afrique ici ya Angola, auti okota esu prison awa, bimi boye, baozomeme tirike baprésident French. Sotoke abetaka masolo prison ya pouvoir, bato mosusu oyo bakomo mikoti na makasi. Bato mikoti na makasi. On dirait okei ntango banda obeta lisolo na toaka toaka biso na sike prison pouvoir. So okalkile motu to akota pouvoir ya prison, ntango akutaka Mandela na nini bapesipesipesipesi exemple. Elongi jambe, nazo comprendre ke makila ya Ken eza yo kaka, donc ozotuma mingi pati. Bon, makila ya Ken Mpiana ekozala kaka parce que nga ntango natutana na Ken Mpiana, nazalaka yango na vitesse. Donc nakangaki sino na vitesse yango, ozomona émission ezwi sens bango na vivacité na nde poto baotala ngo, bakomonake oyambi mpena soda. Bino ozokima eloko wana nakobilika mamontere mpe bino bozalaka na makambo moko, eza ke bolelaki eloko moko, obimisaka mamontere likolo. La Pulga aloba eloko moko, kokabola mpe eza solution ya bolingo oyo ezotambola te. Soki oyokaki te, biso mibale tokotambola, ozonga kwa po esimbi te. Tomoni kaka inutile, ozonga kwa tomoni inutile parce que nayebi koluka, nayeba propre yango, nayelaka mbongo, nayebi. Nayebi Nayebi, nayebi déjà. Ntango ozwa micro na yo, otendre boye, honorable esaka yebaka basi atiki otuna ye question, oyebi. Ntango nazwi micro boye, natie mpe nanga Daniel Safu, natie ye micro boye, accepte, comprendre que ça va. Ntango nazwi micro boye, natie mpe nanga futur gouverneur na gloire Kapemba, futur gouverneur naye mpena boye, natie ye micro, alobi seka, yebi ke a natalaka ye. Donc acomprendre mpe ke oyo mpe bavoi mpe emoya lisusu, babonne chance na. Lelo soki conseil ekoki kozala na bandeko oyo bazali ke non, avandi boye, akosala émission ya buzz, akosala émission ya polémique, émission ya kofinga, soki conseil ekopesa bango? Conseil nango ezala batala ndeko na bango Karine, émission ya buzz ememi ye poto na nzela cascade, ozocomprendre? Parce que so banosala na émission normale, akoza mpe mobali abali, mais émission babuzz ememi yo kaka poto na buzz, etambwisi yo baTurquie, ememi yo bakati, oriske bamai ti okomi, yango nde buzz. Nazoloba, ememi yo mpe na ndenge ya buzz, ememi yo Maroc, ememi yo Turquie, ariske mai ti akoyi poto. Parce que bato basalaka émission basérieux, balorachu etisanga wana, bafinga Lorachu. Bafingaka bato ndenge ozolongola ye. Lorachu te, Lorachu arépondaka bato bafingi, akapoli, très poli. Lorachu très poli. Lora auti kutu Dubai kala trop te, napesi bambote, bon retour au pays, po nazongi mikolo diaspora, bauti na Dubai, auti na Jacques. Pourquoi est-ce que bato baosala mosala na voie normale ya pesi, ake na ye Dubai na nzela ya Brazzaville, ake na Dubai barokonji nzonga kwa? Donc conseil na opesa na bato tu oyo baosala émission ya babuzz, tosala émission na ya mosala. Et puis eloko moko ngai naolinga na rappeler su monsieur YouTube, batitre oyo bato bakomaka. Donc monsieur YouTube, ye moko na monsieur YouTube, faut asalaka émission, so batiango na YouTube, censure na ye batali titre na émission, soki eza na rapport te, eza monétise te. Yango susi na mabele eza monsieur YouTube as'implique bana makambo oyo, moto ande azonga bacope na ye, po président Fatshi alobi bambila bazozwa 450 000. To bato mosusu baka baancien mbila, déserteur moko bakima ye molongi. Wana déserteur yo ozalaki, bato oyo bazalaki bamai, nani azalaki? Mais ken mpela déserteur yo. Vérité. Keba de l'homme wana vie na yo. Nazongisa yo vérité. Keba wana. Neti nini? Ngamona kitambo, obetaka kitambo, ngamona kitambo, obetaka kitambo. Seke yo obetaka bapesi. Opesi te, ngamona kitambo, obetaka kitambo te. Osoko tindi bato babetaka na kitambo, so baza 5 4 ya ngai, bayebana esanga lela molongo wa yuma na tokemo. Ken na déserteur. Balazongisa yo YouTube po as'implique, moto moto azonga bacope na ye, parce que président Fatshi auti oloba ba voyage na programme ya 100 jours, ke mbila ozwa 450 000, vrai code kutu, ozo comprendre? Heure moko otelemi, roulage motali kasi pas système, ozo comprendre? Mais kosala nde te lokwa ti po ozobale motonga loloka ya nini oyo. Question moko eyeka, osekisinga lelo oyo mpe moninga na yo, masano mpe ya kitambo, lelo oyo ndeko Nyamakor oyo mpe bakangaka ye, akendaki prison, baliku bakangisaka ye. Totali video, babeti na bazamba, betama, bamosusu babi akangami. Ale, toyotala o oh non, confirme lelo porte parole ya maison. Biso ozoluka, ozomona te mpe okomemela. Kasi yango nazoyebisa yo, bato mosusu ntango tonasola lisolo ke prison ezalaka pouvoir, bazalaka wana bakomprena bakomi ya prison, bakomi komikanisa makasi. Ntango tokobeta lisolo, kempiana azobeta lisolo, nakota prison, nakota prison ntango nabimi boye, nakota prison ntango nabimi boye, nake mama Felix, nakoti prison ntango nabimi boye, nake mama Tchaki. Ozokomprendre? So ntango tokobeta lisolo wana, bato bazalaka bayokaka siko nde Ken Mpiana azoloba ke ah, prison ezaka pouvoir. Yango moyini ya Macron akenda koluka makambo na président Fally, bakangisi, akoti prison. Ake koluka so makambo na maison mère. Ya maison mère eyaki base. Sikopesi ti babeta yo, soko okufa. Kasi base ya kobeta mpe yaba oyebi te. Soki sikoyo akufa, ozomona. Matika Songo, tozalani na Bandal. Matika Songo na baye mo ya bateatre mo bayebani te, tona bao na Bandal. Aotuka Ken Mpiana: "Ken, oyebi ke mikolo lara ezokota te na basite, est ce que tokocrée base mo boye te? Ngai naokota Bandal, tokobama na milangi boye, base ekoma na milangi bosola bambi ezo." Oyo wana koyambaka mati yo lelo. Eza base nana, biso eza base, la police ya base, tout base. Nanga mémoire. Nafongoli yo, naopanza kuna nteke mpo bokomprendre makambo yango. Naza kointerpeller monsieur YouTube. Yo monsieur YouTube. Monsieur YouTube, naolele mabe mikolo to alobi peleke émission mikolo po ezala monétise, il faut ezala na sens. Neti émission oyo tosali yo ezalaka monétise, donc ntango ekokota ebima, esalaka ta nsima na mileko esali. Nga nasalaka émission ya polémique te. Bo naboya na ngakeno, nakunda, naboya baproblème. Bato bayebi nga, bayebi. Po bino eloko ezokomisa nini? Makambo moko ya batitre, ntango okende ngo basali montage, ebimi lelo mosa bafini kenti yango. Ese na comprendre kosansire batitre te. Naza ndenge wana te. Nakolobela makambo tolobeli, olobeli, obimisi bavérité mpo eza na kati awa. Tokosala analyse par rapport ya bavérité oyo olobi ya bakota batitre. Mustapha, Mustapha, souci na yo ezake naloba, me nalobi. Souci na yo, souci na nge. Nazali na posa mpe naloba. Oui, yango nga mpe nabengelaki yo, loba. C'est ça, parce que buzoba elebi trop, ozo comprendre? Donc souci na nga mena ya mingi eza na misa na nga Jubek. Donc ye bakobanda otala te na Manike, bafinga Manike kizengi, Manike sase, Manike amelaka drogue, Manike, Manike, Manike oza kolia bengana ye, Manike, Manike. So Manike yango lelo asoki na Ken, Ken Mpiana abangaka Manike. So yo Jubek tika na so ozoloba. Ome Ken Mpiana abangaka Manike. Na nini? Ye kolo fimbu na fimbu, abanga travailleur? Yoyebi te, oyebi. Selon jambe, tika mambo ozoloba po Nazobisa yo. Nazobanga émission. Nazobisa yo, Manike na filme na filme Nzambe, natangela yo bato baolongwa filme na filme après 2 mois. Oh. Zela, natangela yo. Na bizalisi. Ya liboso, Lora. Mpona nini? Fimbu, parce que bafingaka na Manike, Manike azonga. Ya mibale, Jubek. Donc abengaka deya toto weekend na site na bango esalaka ivi wana, abengaka ye déjà, azonga parce que aolongwa filme na filme. Yoka, yoka bavérité. Babengaki mutu te, ye moko akokomprendre te ande moto aye. Nzambe na bango azongi. Nzambe azongi ya filme na filme, il paraît Nzambe azongi. Il paraît Nzambe azongi. Donc po ndenge Manike azongi, Jonathan Kadima baozonga alectritage mie po filme na filme oza wenge, badusu otetama kuna okoka te. Na filme na filme otetwaka, bofandi boye, boyo bayebi ye papapapapa, lisolo ebetanga. Soki opesi kaka mokongo bien, motu mo apesi kaka mokongo. Batumbi. Batumbi ye pa, motu mo ameli, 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 alongo lisusu to apesa mokongo, batumbi ye. Mais yo moko ti ozolonga, motema ebetaka, Batumbami ye. Wenge. Wenge, ndeko de longue jambe, merci vraiment. Ndenge ezokoma soki oyo ekozala na baabonné na biso nyonso, epi ya baabonné ya site na biso oyo bakolanda yo epa na biso na Info Plus, okoyebisa bango nini epi na dédicace na yo? Voilà, naolobaka bato bas'abonner massivement na Info Plus, bas'abonner na ebele, parce que Info Plus esalaka analyse ya makambo oyo ezoleka normal. Et puis bato bas'abonner massivement na Congo Tolingana TV oyo kumama na site nelanga 4 fois par Australie. Motema ya madame Jenny Kesangela patron en Australie. Nayebi ke bazolanda nga 5 sur 5 et puis Denis Bosange mpe nanga Denis Bosange ya direct de Suède. Donc les 15 ans dans nasala ye na kini mwana Suède babinda aya ba conteneur ba 40 te. Ozo comprendre? Tomona mokala na kini ya bajika babangaka mai mabe babangaka 15 000 na ye moko. Mais Denis Bosange akisina na conteneur ya 40 te. Eh, na na Kasavubu wana bato baye ebele ndongi toteki fa autozala na kini azongaki asala esi conteneur moko ya show ete eza nazalaki na kini ndenge bosali na Suède nayebi ya wana 5 sur 5 bato oyo balandi émission oyo émission oyo elese bango mpe bamoni totenir bapropos moko boye oyo esali bango bien te balimbisa parce que toza bato Mosantu aza te na mokili, mosantu nde Nzambe. Boye ayaka na mokili te, azongi abala te, donc alakisa bino mpenza ke akokanga te mposa nzoto etika bato oyo ya wana. Epuis napesi bato oyo balandanga bambote po bato balandanga mpe ebele partout partout le monde parce que balandanga ebele. Napesa mbote na le véritable code ya mboka ezalaka ya Willy Musheni. Yango aza mosika na Dijon, napesi ye mbote mpo na ngai donc osenga bientôt awa ozala awa Doudou Makolo mais c'est Koko Tusaï na France. Doudou Makolo mais c'est Koko Tusaï na France. Je na masala ma ndeko bana yo Chim Kambo. Le métier du trône dans la France, Chim Kambo, le métier du trône. Merci beaucoup sala ma ndeko aussi. La belle Djogo, la belle Djogo ma danger, danger la belle Djogo. Alors on a pesi ba moto ebele Serge Charlie Ebim, Maman Charlie Ebim. Le 20 déjà en ville là, on s'arrête. Bana photo bazwa na nzoto sale. Maman Charlie Ebim mbote na yo Yvette Mbi ezali ti ezali ti napesi ye mbote Ferre Gola lobi na ciné Atlantique asalaki grand plein ya kindoki et puis gentil kasongo le bourgeois espace oyo ezalaki non commerce ekomi sikoyo gentillesse ya ve nanga bourgeois gentil kasongo patron esi mbote napesi mbote na misa nanga Rachidi Asumani misa nanga Rachidi Asumani 228 na imana aza sikoyo na minute na Lubumbashi ndenge na voyage na imana oyo na avion ayaki déjà donc chez amis et puis maître patron Boris Lomona wana ami personnel ya boss na nga Sidney la makata préférence na normalement avant tobanda na bisaki oyo na salon te salon te donc eza kaka asira donc bato to oyo baouta poto comme ça ozwi retard okota soki na poto po bacoiffeur na poto baotomisaka kua donc awa pene makambo esalaka na sele donc ozwi kaka magasin magasin pompage pompage oyebolo ozomona place ya mbuki quelque part kaka wana omona salon mpe eza wana epuis namoni mpe nanga flash bomisi oye vraiment ya bave oyo basalaka ngai wana azalaka kua na moma 20 masengaki nalekaki tando ozelaka code eloko mo esalami deja sans western sans eloko sans photo passeport mpona western jour wana akendaki o carte électeur ngako babimisa carte sofe nanga flash asalaka ngai sans carte asion osala problème numéro ezaka plus 243 82 46 34 926 plus 243 82 46 34 926 oyo biloko jean biloko oyo bato basepeli nango te balimbisi mpo baza oyo basepeli nango baencourage Merci wana ezalaki ndeko talaka nde bakanisa ye nini tokoti ya moto bayoyoka teke no tokotaki deja parlement bamoni yango mpe bandimi l'agence madame merci ebabino sponsor officiel partenaire officiel Igor Nyembo HM Henri Modogo Longo ya Mustafa Koba nde asala waye MC Mbunzi Jamaïque masala nga osolola te osolola te ya Papi Kuchi ya Papi Kuchi oyebisa ye nga deja ntango bango mpenza te masala nga Eric Bik Rouge na Saint Etienne Thérèse Tusebo Aroba na France kati mabe kana star carrière ya France kati mabe kana star ya joli mabeka mokonzi ya reine korega grand couturier oyo baoyo nabosani nord bino oyigande ezalaka okutana prochaine émission. Soki olingi otala e emission ya kambangu e info plus info plus info plus roro. Aïe. Na clique na koti YouTube o natala Info Plus roro mpo namona bansango ya miziki, ya culture mpe ya makambo nyonso ezaleka o Info Plus o. Tala mpe mona Info Plus, otala.